Fabrique toujours. Allez, musique. Vous avez des colis, des voitures ou des motos à envoyer vers le Congo? Ne cherchez plus. Maritime Horizon John vous annonce son prochain départ le 26 juin 2025. Collecte des colis les 13 et 14 juin. Et pour ceux qui souhaitent des cartons vides, contactez-nous dès maintenant. Fiable, transparent et toujours à l'heure, Maritime Horizon John, c'est la confiance en mouvement. Appelez vite au 075 2675 1273 ou 0792 186 4724. Bonjour, Rainbow TV ce dimanche à Kinshasa, à l'hôtel Dilkou. J'aimerais bien vous parler de quelque chose de tout à fait spécial, mais ce matin, j'ai une amie qui va venir, que je vais recevoir, mais tout à fait spécial parce que c'est la première fois qu'on se voit, qu'on se rencontre, mais le problème, c'est une femme qui a quelque chose de spécial. Elle est spéciale pour moi parce que je l'ai connue sur Internet, mais je me suis arrangé pour la voir en personne. Mais que se passe-t-il dans la vie de cette jeune femme? Nous allons le savoir d'ici quelques temps. Mais en attendant, suivez d'abord ceci. Embouteillage. Bamoto embouteillage ya solo yango bato kokoleki ebele mituka confusion na nzela moya kotanga bango kaka ndenge oza komona wana mituka ebele vraiment ezali kopesa mpasi pamba te kotambola na nzela nayebi biso kolongwa bandalungwa na 12h30 tosali mwa escale na kitambo mpona tokóma na delbo kasi na bino bino esali biso plus de 2 heures du temps, ça fait 3 heures du temps passé, donc de 12h30 à 16h, tout en gâta 30 minutes, il y a espace, donc ça fait à peu près 16 heures. Donc, ça faisait 4 heures. Donc, ça dit 3h30 pour la Bokoma. Mandalou m'a dit qu'il t'en a l'espace. 30 minutes d'espace. Donc, 3h30. Maman, dans la loi, on dit mais pas si ma casse. Pour la nana, non, nous l'avons dit voyage, il n'a pas de casse. À peine à mon avis, bis mon copain, pour la Adidas Arena. Dans le meilleur côté, pour la Kaka, Rango TV en direct de Kinshasa. Adidas Arena, Yawana, Escalade, Telemi, Moya Bouger et Zanité, embouteillage de Makassi. Manéroba Bolingo, Kinshasa, à moto et Tony, et moyen ya pour les alités. Soki, aux autres pour l'Angela, Ibaka Rosalina, un topé, moi, Mina Adidas Arena. Au moment plus de 100 motos à place, il y a 50 voitures. Donc, à Zouaka place, mon néné est encore une fois, bonjour, et c'est Momi qu'on se retrouve à la vidéo. On a déjà que nous allons la moninga moi ya Otalanga. Elle s'appelle Mimi Makiesi. Mimi Makiesi, bonjour. Bonjour. Sangoboni maman, santé kitoko maramoto ça bien. Santé kitoko. D'accord. Ça bien. OK. Bon, dans cette vidéo, on va parler, c'est une amie, on se connaît depuis très longtemps. Tout le monde a dit, mais j'ai fait un effort, on a mon aïe quand même, pour que tout soit là. Comme vous le voyez, c'est une personne handicapée, mais en tout cas,
la vie à Kinshasa est tout à fait différente de la vie à Bisoto Alibanda, Nambuka, Bamikili Apoto. Mais alors, avant, dans le Bamini, la Rolinga, Maman Mimi a se présenté à Ninatseka Sabatu, aux Alina, aux Vandiwapi, et puis, ma question aussi. Ok. Merci beaucoup, mon papa. Et puis, merci tout le monde. Maintenant, ce que vous avez dit, na pesino bamboti ebele. Comme on a des Mimi, sœur Mimi, Makiesi. On a vendu na Ngolomingo, juste na virage wana. Donc, c'est ça. Ngolomingo est là, ouais. Ngolomingo est na bon. Est na Ipen. Ok. Voilà. Souci Ali, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Comment tu passes tes journées, par exemple, tu fais quoi? Et merci pour la question. Bon, nakanga suki. Ok. Nakanga suki, donc nakanga presque m'dia l'union sur suki. Mais la journée boyo mon épée client koya soit pas koya te vi ke donc souvent suba ki marana bango place robata mamo yezate place roki manvula isate donc soit comme préféré na yeke ni na salon parce que na salon qui aux à l'aise mo yvula arobata ma à l'aise. Alors les tinga le quoi naza mutanda kuboye ezaka moi passe autant sur place roki ma ezate. C'est ça. Donc ça veut tout simplement dire que quand on qui dans vous avez la difficulté parce que votre mususu moyen aya pas na ezali pour quand mususu ceux qui vous les bêtis voilà moyen vous à la place on bat mais ça en plein air. C'est ça. OK. À part ça na mona oyembaka. Na mona ko internet tout yemba tout ça est-ce que vous allez chanteuse tous à ambition ya oyemba. Donc oyemba na ils appellent mika banje mwanzam. Vous savez là quelque part alors. Bien sûr. OK. Expliquez biso nano koyemba ezali passion ya kala botama na yango to eza passion ya kala na botama nango na yembaka naza chanteuse et puis nazala pe na bamiso wana ya koyemba mais esukaka na ndako vi ke producteur aza te donc makoki mpe eza te ya kodéveloppe voilà pourquoi nasalaka bainterprétation. OK. Mais nga namona ntango oyembaka mingi oyembaka banzembo oyo epesaka mawa ozala koza kolela na mosusu ase ya ngula ozolela nayebi te pourquoi oponaka banzembo ya mawa nalingaa na explike bato histoire na ngai. OK. Histoire naso eza nini en tout cas yo moko obimisi likambo explike bato histoire no eza nini mawa wana eza nini olingi koexprime nini? Bon. Non, sois courage d'ailleurs. En tout cas, n'expliquera pas tout, surtout parce que vous avez handicapé sa facilité. Na miso bato surtout biso ne toujours vanda boye. Na Congo boye, on a qui ba négligence certainement. Mutu sosa monyo boye et puis abandi ko saboter yo. Peut-être c'est là zo kazata muso botama boye, a éviter difficulté ni okutana na na vie parce que premièrement na botama na boye te. OK. Na botama boye te. Na botama pena normal mais bangulumi atamboli nde bana nyonso batambola. Et puis bah difficulté moi comme yaki c'est ça. Mais si quoi eloko nini olingi koexprime na bato parce que mawa wana na banzembo yango ndenge nalingi na comprendre olingi olinga koexplike bato situation na yo eza peut-être une partie ya vie na yo elekaki epesa yo mwa pasi wana est-ce qu'il y a moyen de donner un petit détail oyo okoki kokobomba okoki na okobomba mais oyo kokoyebisa bato bayeba s'il te plaît dis-leur parce que bato baotala yo peut-être moto akozala kolinga kosalisa yo mais mpo moto asalisa yo il faut yo ofungwama olobela bato eloko nini ezali kati na yo. Merci beaucoup. Premièrement, on a expliqué que nous avons vraiment besoin de négliger biso te. Surtout biso handicapé. Parce que tu as négligé trop. Tu as négligé trop. Surtout ngayo, nga na sibi ba conséquences ebele. Parce que tant on est comprendre que tant on a dit que zo mayele ya kibomoto ana kotala comment ça fait ti baninga na so bazo tambola nga na otambola te boye ndenge nini
ebanda ozala vraiment passe pour nanga. En tout cas, na passaki trop vie nanga na kolela. Na banda kolela presque chaque jour. Presque chaque jour. Daki na jour moti na banda olekisa ngo sans que na lela. Parce que na otala ki mono zo sakana baninga et puis bango bazo tambola, yo zo tambola te selon nga na banda okatsoka mokili mobima na zaka nga moko. Donc c'est ça. Na no kanisa bongo. Mais na yo comprendre que tout c'est belé. Et puis na ko zo ma force moko boy. Alors banze mususu eza mawa mais kolela nyonso ezalaka epasi te kolela mosusu ozolela parce que nzambe apesi yo makasi moko boye oyo ondimaki te okozwa ngo un jour. C'est un peu ça. Sikoyo omoni soto ozongi na likambo etali bapersone handicapé parce que moi personnellement yaya na ngai ya liboso azali handicapé donc ndenge moko na yo différence ezali tambola mpe na chaise roulante ndenge yovandi wana. Alors bien sûr topesi yo bango te pa ozali na bandal en tout cas kala te tozokutana. Mertens Ngoma, je vous salue. Nayebi que bapersone handicapé normalement biso na mokili poto bapersone handicapé balaka na charge ya l'état. Mais awa est-ce que bino bozwaka ta aide ya gouvernement? Bon ezalaka te tozalaka na aide ya gouvernement te. sikoyo awa tomesela komona bandicapé na nzela bazosenga mbongo. Est-ce que esalaka nini ntango omonaka baninga no bandicapé baza na nzela aye bakufa miso batelemaka batambolaka mais bazotambola kosala bango nini kosenga mbongo pour ke bakoka kovivre mpo na yo siko esalaka yo nini? Très mal, très mal. naokaka pasi makasi mpe motu so mona azosenga bongo eza na motu so mpe aleki na motuka kaka wana kofinge mpe wana kaka longwa bino bozalaka bandoki na famille no banéglige oyo kosenga bato na nzela a okaka pasi makasi motu so mona banda kotambola aza te na velo te angulumaka kaka boye bato bazobwaka basoyi babiloko asali te na nzela mazonia tango parce que possibilité ya kosoma velo eza te donc très mal. Sikoyo, parce que sikoyo problème wana ezali koconseiller neti gouvernement toza quand même na gouvernement il y a même un ministre aza handicapé non mais sikoyo eloko loko oyebisa na gouvernement mpo na bino bapersone handicapé eloko nini okanisaka oyo mpela gouvernement akosalela bino eloko nini okoyebisa lelo ministre soki alandi émission oyo par exemple eloko nini okoyebisa na ministre mpo na bino bahandicapé parce que eza kaka yo moko te bahandicapé bazali ebele nde lokwana toyebisa yo dans ma famille ya handicapé mais toza na grand frère mpela number one ya libota na biso tobotama 9 mais mwana liboso oyo tombaka azanga yaya donc ye azali handicapé. Alors pour la personne handicapée to olingo oloba nini na l'état ayoka nini? En tout cas na kosepela so basali biso centre moko ya monene mpona biso bahandicapé kotonga biso centre moko ya monene parce que omona ntango so handicapé azotambola na nzela mo ntango so ayebi eloko moko boye ya kosala mais ntango so na baentreprise bakozwa ye te place moko okokende boye aluka mosala bakozwa ye te parce que bamoni ntango so aza capable mais soki basali centre moko batie mashine ya kotonga batie oyo akangaka suki batie makutu moko ya kokanga suki donc moto na moto oyo asalaka mosala na ye batie mwa place moko boye ya kosala omonaki tokotika kocircule boye tokozala esika na biso moko boye. Mais ngai na connaissance na onayebi ke centre moko ya bandicapé ezalaka na gobe wana est ce que centre moko existaka kaka nayebi naza kokotala baninga toza kokenda grand frère nanga na centre wana est ce que centre moko ezalaka su te kote ya ifasik kote ya ifasik centre moko ezalaka na ndinga wana est ce que centre moko eza esu te centre ekozala mais ntango so ekomi mpe mokie bandicapé toza telema ebele motu so mona ntango mosusu ntango so aza mona delfo pe fo akóma gombe mo eza te fo ezala partout ekozalaka esika moko te estce biso nyonso bandicapé avi na kichese tokese tozeka na place wana eza vraiment difficile donc fo ezala ta 4 ou 5 bacommune nyonso ezala ta moko oyo ekofacilité handicapé mosusu akotambola te akolunga ta banda awa ta pusala ta kota koin kuna mais soki deja batomboli ye baki badepose place ya place na osala yango asali na moi balongoli ye c'est ça otosola mona ko aza néglige ozomona gouvernement ezokipe te famille ntango mosusu banéglige donc moyen kuta eza te c'est ça
Négligence de la part, il y a gouvernement, négligence peut-être la famille, négligence même la baninga au gouvernement na bango. Na ko ko babu babenga ndela pe ukikata. Nensuni na ukaka mo na kanda. Ils ont la langue moko ya batu moko. Mais ça sonne vraiment mal. Les amis de Brazzaville, hein. Ils allaient langue na bango na tsuna ki kongo na bango ki lari. Babenga handicapé kikata. Siko ngai pa na zali so pika comment ikata na sika. Pour l'année, je pense à mon grand frère, je pense à tous les amis que je connais au Baza handicapé. Mon grand frère était président des handicapés Kala. Mais Bamakamozalaka bien à Kamba, ministre à Kalezaka Liaou, Kanza, Nabatanga Bamama Liaou, pour ça les arrive vraiment affaires sociales les aïeux fonctionner. Mais si quoi affaires sociales, apparemment, on dirait que ça n'existe même pas. Même sur les alliés, mais affaires sociales les ont fonctionné. N'est-ce pas monter la tango yaka. Surtout le bito zonga na makamba kuyemba. Sikoyo uyembaka namuna ngani ngilormo ngalo mingi namuna ko interpreta mingi lormo Mbongo mamenis Enis mania Mama Shabani Shabani ouais je vois Mama Shabani nani c'est ma presque basé belé hein oui donc sikoyo est-ce que pour ça ils allaient un jour ça la paix groupe yemba ou bien olinga esuka nyama na s'exprimer no kaka non souci na ngeza na zana groupe na nga moko nazana groupe na nga et puis nazana bayembi na nga donc c'est ça mais sikoyo est-ce que sur mekata ko sala groupe na baninga mo bozala kana bien sûr na meka déjà bazali 10 11 bazali oui okopesa ba ombo de pa bazali donc ba kombo tangi ba en tout cas frère David na pesino bambote Pagi bambote belesika bozwami sœur Brenda bambote na bino yango wana trop vas-y bele oteka na David na Brenda David Brenda ngapela biso na côté na ngana opesa mbote na iska uta Coco Njoko le James Cameroun congolais na pesino bambote belé ici c'est Mama Mimi Malkiese. Mimi Malkiese, c'est une personne que j'ai connue sur Internet, mais j'ai tenu que dans mon avis parce que dans mon cas, à Zara pour ça, vous voyez, tu vas rater quoi, ça la passion, ça la nini. Est-ce qu'elle n'a pas comme ça la boue? Ah, tu vas dire que Azala la pose. Azala déjà la baninga va y parler, attengi David, attengi baninga Moussou. Mais en tout cas, quiconque voudrait aider, elle est là. Donc, on retient numéro naïe, sur pas permettre de retient numéro naïe et de finir on a le passage c'est que si vous avez la force à vous bien si vous avez la force à vous produire vous bien alors awa tozali na kitambo et pas être vandi mais ce qui totali liboso na tuzomona bato bazé belé bazoleka siko yo en tant que personne handicapée siko soko tambola mibi il faut tambola pe kana ndeko na yo so ke musika mais na quartier ozana moyo tambola yo moko ozana na problème te non na tambola kaka na mutu voilà donc est-ce que vous se sentez à l'aise vous avez toujours na mutu parce que bon je ne peux pas parler dans ma privé na yo mais est-ce que vous êtes à l'aise vous êtes qu'il y a quelque chose à kana mutu bien sûr dans ce kolela na opeza ya moi dans ce kolela na opeza la pona wana parce que ozala poso ça les kamume il faut kaka mutu azala ozomona te que les alliés mais dans l'handicap dans le handicap on est obligé d'accepter ya moi ça c'est la difficulté dans le baroko na yebi difficulté ba handicapé nous pas dans il y a un endroit pour ta chambre na là il faut petit frère tout mona na ya kamata a poussa na chaise l'autre a commis la porte à côté na. Je sais que c'est la difficulté pour les handicapés, mais en tout cas, on s'accepte comme on est, quoi. Notre ami dit Maraninga Zali, et puis il faut vivre la vie dans Ninga Zali. Alors, donc, comme il y a besoin de sous qui ça, mais il y a mon poli, il y a ça. Merci beaucoup, papa. En tout cas, le bananga est aboyé. Nous avons vraiment besoin de souris, surtout pour nous salon nangai. Nakanga suki mais possibilité à salon ezati. Wa koza kute mamawa ya osunganga. Aselanga ta salon. Pour nakanga suki o facilité ngai. Moyen ya kosenga singa ozala te. Moyen ya kolela pa bato ezala te parce que ngamoko
nazoluka na propre fort na nga moko. Donc c'est ça. Nayebi ke batema baza ebele. Merci. Siko na mona ki olobi okanga suki mo tsenga osala ka ba perruque. Expliquer un peu ba perruque osala on a dit. Ezaka moto na perruque na yo peigner au bongisi do sala ba design ou bien ezaka à partir ya matière moko bien déterminée au tongi perruque. Bon, moutako ya pe na perruque na déjà plante na ye. Na poser ou soit mutu soka linga sala perruque ya mèche sorti nyonso kolinga na osalela ye. Ya ba mèche, ya ba plante. Soit tu mo kaso ba mèche, soit tu as okuta ko pa na ngai, ya futi kaka mongo na ye, c'est ça. D'accord. En tout cas, c'est une première fois dans peut-être ma mimi. Je ne voulais pas trop que les amis il faut en être à l'aise parce que ce problème moi mal à l'aise, ok. Mais la prochaine fois, ceux qui attendent embarrassement, ceux qui n'aillent, vous avez moyen beaucoup dans les détails. Mais vous êtes tous sans ignorer qu'en plein ville de Kinshasa, avant de l'Angolmingo, maman Mimi Makese, Azali a Kanakasuki, sauf la fois où Kanakasuki, ben il y a le téléphone, vous voyez la voiture, vous n'avez pas d'ailleurs à Kangesuki dans la. Donc vraiment, beaucoup de la désuité. Sauf que ma photo, c'est là que vous avez ma photo, na kamati, na publié moi ma photo, avec le la perruque, na peut-être pour l'accès, moi, la tête sur Kanga sur la photo. Et pour ça, la bien pour faire plaire, na bateau de sous. Maman, si vous ne savez pas, aux alliés, vous voyez que ça, au Kanga de Suki, ah ouais, pas ya, maman Mimi. Si vous savez, vous savez, la personne m'a côté belé, Didier Nalemba, je salue. Alors, Jean-Marc Otenga, juste en face, vraiment, pour vous saluer. Un grand bonjour à tout le monde. On se retrouvera la prochaine fois, Maman Mimi. Qui veux-tu dire quelque chose? On a mon plus en côté tout pour le bas. Likambo, ton message à Souka pour Nayo et Zalini. Mon message à Souka, merci beaucoup parce que accepté l'émission. Et puis merci na mutunya so à la libiso. Merci vraiment Nzambi apambola bino. Bénédiction na mandaku na bino. Merci na papa ngoma. Vous allez ko ya kopamba na monoko mama Mimi et Bimi en tout cas et que vous allez sengo mingi ceux qui vraiment vous aimez, vous liker, vous partager émission Oyo pour l'honneur de ma sœur Maman Mimi Makese. En tout cas, numéro na yena tibino na ko pesa kaka so afisi na autorisation ou alors vous me demandez de vous passer binoye. Moi je suis journaliste, je vis à Manchester, Navandaka. Na Mbuka, il y a Angleterre, donc l'ombre par là qui dépasse au salimo 2 heures, 3 heures de la route au Boumou Nangai et Sika Nazali. Bino Boss Bolanda, biso na TikTok, topé na Facebook, Painus Bolanda, Bobo Sanate, Maman Mimi Makese, Yewana, Akukanga Usuki, Akusale la opéru, Kubangate, Bolukaye, Akuiko déplacé, sauf que vous voyez, est possible. Tout botalité, nous connaissons combien d'années? Shaddai. Vous allez faire un assistant mon papa, Shaddai la bandi, il y a d'autres même sur la pépite, voilà la bandi TikTok pour vous dire déjà la côté à Shaddai. Voilà, Shaddai, attends, bonjour et belle, et ce que vous vendez. Biso Banso, Ruby, au revoir. Neto Koutani Mbalaes. Ciao. C'est mardi 10 juin 2025, dans la salle du spectacle de l'Assemblée nationale. Le ministre de l'Industrie et du Développement de petites et moyennes entreprises, Louis Watoum Kabomba, a une fois de plus répondu aux préoccupations des députés de la Commission permanente Aménagement du territoire, infrastructure et nouvelles technologies de l'information et de la communication, une seconde audition dans un climat de dialogue constructif entre pouvoir exécutif et législatif. Document à l'appui, le ministre a passé en revue une série d'actions concrètes menées sur le terrain. Plus de 1300 jeunes entrepreneurs déjà formés et en voie de financement via l'ANADEC, issus de Kinshasa, mais aussi du Kwilu, du Kasaï, de la Chopo, du Congo central ou encore du Haut-Katanga. Des programmes spécifiques pour les femmes entrepreneurs comme la formation des mamans Maléwa en cuisine communautaire appelée à être formalisée et professionnalisée.
En faveur des étudiants, une tournée nationale dont les universités a permis de promouvoir la culture entrepreneuriale et d'impliquer les structures d'accompagnement du ministère. Sur le terrain, les résultats sont palpables. Les programmes Bayanda au Kasaï soutient les transporteurs de braise et agriculteurs locaux. 8 incubateurs seront bientôt implantés en province et un projet de 20 fermes pilotes est en préparation pour encadrer les agriculteurs avec de bonnes pratiques agricoles. Plus de 100 petites et moyennes entreprises ont été accompagnées, tandis que le partenariat FOGEC-FPI prévoit de financement jusqu'à $50,000 par projet avec projet Vijana déjà lancé. Côté numérique, un assistant virtuel a été lancé pour guider les entrepreneurs. La dématérialisation du processus de création d'entreprises est en cours. En matière des sous-traitances, 1400 contrats représentant 2 milliards de dollars ont été signés, tandis que la réélecture de la loi sur la sous-traitance et les contenus locaux adoptés garantissent une priorité aux Congolais dans tous les marchés économiques. Mais quant aux entrepreneurs, je tiens vraiment à leur dire que nous sommes avec eux. Moi-même qui leur parle, je leur parle en tant qu'entrepreneur. Je n'ai fait que ça toute ma vie. Leur misère, leur peine, je connais ça. Est-ce qu'il faut pour que les choses aillent mieux? Nous connaissons cela aussi. C'est pour cela que nous mettons le cadre légal pour les encadrer, pour leur donner la capacitation, la formation dont ils ont besoin et leur donner des marchés. Et nous ne sommes pas qu'à Kinshasa. Nous sommes dans plusieurs provinces en train de capaciter des centaines, si pas des milliers d'entrepreneurs et dans tous les domaines qui vont de l'agro-industrie. Par exemple, la fabrication des jus. C'est vrai, la tâche, elle est lourde, elle est grande, mais je crois que tout long voyage commence par un premier pas. Ce premier pas, c'est ce que nous faisons avec eux. Nous demandons plutôt que nos entrepreneurs se joignent à nous et qu'ensemble, on continue à réfléchir à comment faire mieux, comment aller plus loin. Des réponses qui ont rencontré les préoccupations des députés. Ma part, pour Kibombo, je suis retrouvé. Moi, je suis satisfait. Si face à face entre le ministre Louis Watoum et les députés confirment une volonté commune. Construire un tissu industriel fort, inclusif et équitable. Un dialogue institutionnel qui marque un pas de plus vers une industrialisation durable de la République démocratique du Congo. Stay informed on Ranga TV and get the latest news about the economy, politics, community life and others. Ranga TV only on YouTube and Facebook.